bandeko balandi ya Naomi Barcelone TV, ya boss de boss Naomi Barcelone et pourquoi pas à RK Muchanga Champions League. Et merci na ndenge boza branché scotché yolanda émission na bino kitoko invité face à Lalou oyo ekumba marabongo na Lalou Maleba le professeur de la bière autrement dit Monsieur Flamingo. Et lelo toza wapi? Lelo toza na Kasavubu place toye koluka ndeko na biso oyo azosepela lelo fete ya anniversaire na ye na nkombo ya Sydney Kevin oyo bino nyonso boyebi mwana bata de la paix et lelo azofete 21 ans d'âge et puis 14 ans de carrière et c'est pour cela bomoni caméra ya Naomi Barcelone TV eye kosepela elongo na ye e naza na Kasavubu déjà na ye koluka ye tozwa ye nano elamukeli ndenge nini bapréparation ezosalama. Et quant à moi, napesi déjà mbote na mon boss nanga RK Muchanga Champions League et puis na Naomi Barcelone TV et puis na Mama Fadi boutique d'habillement la main de l'Éternel na kati ya Brazzaville, Mama Jackie, Mama Bota, Mama Fadi bambote no yango wana et puis bambote ebele lisusu na Chifashin to ya le père de jumeaux. Napesi bambote na prophète Diembala, Mama Fifi Lukula na kati ya Bobini, napesi bambote Mama Annie, Mama na Jérémy bambote no pe yango wana. Et bozala toujours branché scotché na Naomi Barcelone TV place bozwaka ba news na bino. Et Real tambusa nonga déjà na kota déjà na veni tambusa nga yaka na o déjà kota déjà na veni place na yo luka Sydney Kevin. Donc voilà ba Bonjour. Bonjour. Kevin Ali. Naomi Barcelone TV. Naomi Barcelone TV nde makambo ebeti na nsima te nayebaka bozanga te. Ah vieux, boza bien hein? Ah mais oui. Ah oui, donc RDC comédien congolais TV mpe mopanzi. Donc nazo classer masanga na ngai. Nasala ya nyonso tout na pokwa. Et bonjour nano ba fanatique ya Naomi Barcelone TV, je vous aime beaucoup. Un grand merci na confiance et fidélité na bino na Naomi Barcelone TV. Nazo classer masanga. Na sisa ya déjà tikali kaka ndambo. Non, masanga eza ebele. Eh, lalo amelaka nyonso te. Ye balalo ndambo. Lalo la bière. Eh. Nga bongo masanga na melaka ngai te. Mutu jaune. Na présenter ba masanga tokenda. Oyo eza ba turbo, turbo na ba primis. Donc, ils ont le droit à 3 casiers. Ah, tcho, tcho, tcho. On a kangi. Ce qu'on prend sur ma glace. Oh, ils ont sucré. Ba sucré. Kinshasa courra pas, il faut qu'on raboye. Allez, au sommet, sucré, ba, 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 nini, ba, ba glaçon, on boit qui n'a 4, c'est ma lille. Oh, ba sucré. Oh, sucré, ah, attendez. Eh, oyo basani banzungu batelaka biloko oyo bazalaka batable organisé makasi. Kevin, qui est derrière toi? Moi-même et Jésus-Christ. Oyo ba légende, ba légende oyo ba président Ada Elunga babilinga komela yango. Ba légende. Oyo légende. Allez. Awa toza na ba bon frère. Oyo ba bon fort. Oyo ba bakaze ba bon fort. Lalu la bien. Oyo ba bon fort. Attendez. Asani eza ebele po biloko ezala mwa mingi. Oyo ba meeting. Oyo ba meeting ya Gabi, alinga mingi meeting. Donc oyo meeting et puis to tosukisa na awa café. Sikoyo bongo biso bato basucré, biso bato omelaka te. Ah, tu veux omelaka te? Namelaka te. Ya solo? Oui. Il y a des sucrés aussi, mai mpe ezoya, mai nde nasomi te mbongo Donc ekoki nga te. namela nde sucré, lalo ameli bière, nga ameli sucré. Afana na maso ndako ya salité, donc vu que ndako ya moke, il faut kopanzapanza tala kaka. Mais tokokende na bino na Befale, na parcelle familiale, place bazolamba, baolamba kuna, bozwa bamadila pene baolamba mwa maloba esala be bien. Kevin Sydney a fêté bongo 21e anniversaire na ye, donc 21 ans d'âge ebele wapi. Eh, Plus 14 ans de carrière artistique. Ah bon? Donc nazofete 14 ans de carrière na ngai. Mama de la pe kutu air nalobi 14 ans asiliki abi te, eza 16 ans banda 2005, nga abi te 2007, mais ye moko asilisi 2005, nga te 2007. Donc naza en réalité eza 16 ans, mais nga mo chez moi natiango 14 ans. Ya oloba 16 ans, pourquoi? Po yanda kokenda, nga nazalaki inconsciemment. Siko nga moni conscience na ngai ezwi na 2016. Donc 14 ans de carrière artistique na ngai, nazofete yango. Le théâtre na banyango na 7 ans. Eh! Yeah, 7 ans. En tout cas, famille ya mama Ewasoko. Iza ya ya makila. Makila. Eh, Waso Catherine, la grande mère personnelle. Personnelle. Ya ye nde motu fruit na biso, aboti bafruit na ye, bafruit ya baentraille na ye nde basala mosala oyo baosalisa monde entier. Donc wana biso eza ya makila. Nga question na nga tuna eza boye: ntango ozali mwa moke na bande komona yo, lelo okomi na 21 ans d'âge, so na bino mono eza na problème? Ngai omona. Ya sa bilamba. Ye Fani. Kasi Au nom de Jésus. Oh, kasi liboso na nga mono bando aza na bilamba oyo bando aza, ata kuta okima mbangu wana na lupango, biso tokotune, ata ozokima mbangu wana toomona o, mais siko lelo? Kasi vient baétape ebele oyo mama leki, mama kulutu na Mama biso, kulutu. Généreuse Ekwaelo, la cadette de mama Ewaso Catherine, mwana mama Ewaso asuka. Mama, bonjour. Ya ye bakaseka kaka. Boni santé? Ah, malamu na ngolu ya Nzambe. Esengo nini esali oyo ya omona mwana na bino azalaki moke lokwa bebe na biso aza pembe, lelo akokisi 21 ans d'âge? Esengo nini oboza nango na mokolo ya lelo? Bon, esengo ezali mibale. Esengo ya liboso, namoni nakoli, parce que kobota moto akomi na 21 ans, donc nga naza esu mokolo te. Makambo oyo nasalaki Wasu lobi mwa moke te. Pardon. Ah, bolimbisa, naza esu mwana moke te. Oyo nasalaki lobi lokola bo jeunesse ezalaki nini nini, nakosala yango lisusu te, mpo etikali lelo ya mwana akomi na 21 ans. Mpe esengo ya mibale ezali mpo na ye moko. Merci d'abord na Nzambe. Ebele babotamaki âge moko, bakomi te, bakufaki. Ye aleki bango te, aza non pas spécial. Ezalaki kaka grâce ya Nzambe oyo akokisi ye, apesi ye lelo 21 ans ya carrière, ya âge na ye, mpe 14 ans ya carrière. Yango naza na esengo mingi. Et puis merci na bino na bafanatike oyo bazotala ye, et grâce na bino na ya bafanatike wana nde bazopesa ye lisusu makasi mpo akola na mosala. Vraiment bravo. D'accord, merci beaucoup, maman. Trois personnes na dédicace, même baza a na mboka, même baza libanda mboka, esala biso bien. Oh, merci beaucoup. Natali bongo mosika ya ngai, motu moko malamu mingi, soki mwa ngri atali bongo, eza bongo papa Guy le verbologue ili na Paris. Namoni mpe bongo na Belgique Carli Kaninda. Bon, obosana mpe na Kinshasa te, mpo bo bango batalaka kaka bato ya Kinshasa, ya Poto, bato ya Poto, bato ya Poto na Kinshasa bazalaka te. Napesi mbote mingi na baoyo baza yanga na Kinshasa. Toujours merci à toi, mon ami Baobi Barcelone TV Barcelone, Naomi, mon ami à Tongo. Merci à toi vraiment. Merci aussi à Lalou. De Lalou Osaka Musale. Eh la ata Lalou bizo bozala nango, est-ce que nakola na leki nanga? Non, eza na lali na ye te, eza juste mwana oyo nalingaka tellement mingi. Donc lelo aza su mwana te, akomi tonton, jeune tonton oyo nalingaka mingi. Namoni mpenza kokola na ye, namoni mpenza kokola na ye. Donc anniversaire ni ezalaki lelo. En plus le jeune producteur, hein? Donc bato baza lokola bakeveni, bakevin panda leketu, yeah, bango mpe susu baproducteur ya lobi mpe oyo bazolanda baleketu na nsima. Donc anniversaire ni ezali lelo. Nabi te naa na ebele ya mbongo ya opese te, naa na makoki ebele te, mais du moins na offrir ye cadeau ya anniversaire na ye na ntongo oyo esala ebele. Yango nayelaki ye mwa gâteau, mwa gâteau mwa moke ya 1000 francs kaka. C'est bon, tous ensemble. Ok, déjà, non. Vous avez des cache-nez? Ah, bonne biso. Bon, quand même, le gouvernement, ce cache-nez, ça. Ah, bah, biso mpe na français. Vous avez des cache-nez? On peut aller. D'accord, natikeli ba lunettes na nga. Eh, Fani, na yango provision. Sikoyo nazwa litanda miliki Ekende, mama. moko to nasala nde? Nyonso oyo esila, chanson, tala nzela. Kevin, tika. Ezaka baechanson, tiaka esthétique na ndako, esila. Ah, yaya. Na mbongo te. Kevin, omona okoboma kondi tension. Tension esthétique oma velo yo kota nini mingi na nzoka meso na pamba. I Nasango mbunda. Alongwa. Akolikela moto. Bosa ndenge ovandisi yango. Cécile na Omona. Olandisi mpenza ya minene. Nyonso esila, mayonnaise eza yango na kati te. Donc wana kasi te na maki mpe esili. Donc oboma bato na tension. Tension, tamoni babi e seke baprovision eza, okoya oleli nzala. En tout cas. Oyo invitation moto etikalaki ayaki kopesa moto mwana victoire. Ok. Donc c'est que wana bima nango kaka. Yeah, je sors avec ça. On part. Ah, so otie famille nango. Oyo ngai na maa de la paix, ere nazalaki bebe te. Oyo ngai na maa de la paix, oyo maa de la paix ye moko. Oyo ngai na mwa mwa tour moko boye. Oyo tata mwasi na ngai. Komoni Aminata Yanda na mwana na ye. Aminata Yanda na mwana Naomi Yanda jour azwa diplôme. Oyo ngai ere naokola na Adja Maimona na Mirve Masevilwa. Ok. Ça c'est ma famille à moi. Olobo o. Oyo leki na ngai mwasi Whitney Mwanimi. Mwasi kitoko. Donc ce que yo joua nde na kombo leki no. Oh, Yo Sydney, ye Nga Whitney. Sydney ye Whitney. D'abord papa na mama banda ta mi banzemba ba Whitney. Toka mingi ba 8, ba 9, ba 10, ba 11, ba 21, ba 30, ba 40, ba 50. Ah, Wani. tuna de la paix. Toi qui es kuna. Te saka to to kobima. Otika suna nini oyi ko bandi bande fo mona biso to ke yoki. Mwanimi zawa. La Seville, vraiment, c'est ma famille. Suka. Non, mon Dieu, la balle de l'eau. Tu vas continuer. On va continuer. On va aller chez vous. Continuer, nous on va aller La peau dans la château rouge. Donc yo ke bana na château. La château rouge, la photo. Comme les boissons, les boissons. Ozela kobima na se. Boyibanga ana bima we. Bima Ma bijou la reine. Oh, la chaîne oyo. Merci beaucoup. Eh, ma bijou la reine. Anniversaire. Joyeux anniversaire, Kevin. Joyeux anniversaire. Ma bijou ya maman wana. Maman nanga maboko maseka biso to tobota na bomwana bakoma biso na mire baboti avant bana mike baboti tala lelo esengo na biso oyo libala Kevin wana États-Unis. Na États-Unis babi lelo koyinda. Merci beaucoup. Voilà, voilà, Kevin, oyo la reine. Merci beaucoup. Reine, bonjour. Bonjour. En tout cas, omoni ntango ozwi zemi, obondela Nzambe batelanga na zemi oyo, mpo mingi soki aza na zemi mwa ta mosusu mwana akufi, ta mosusu mama na mwana bakei, mais biso Nzambe abateli ye banda 9 mois bimi ti akoli na age oyo. Naza na esengo makasi vraiment, surtout bana na biso bakoma lokola bacamarade na biso, bachéri na biso. Donc naza na esengo ya makasi ya makasi. Donc yango omoni na ntongo ntongo na bi te nakotika boye te, fo na ya. Merci. Namaki abetelanga oyo na portable bango mibale, mosusu likolo, mosusu na se. Lifongola moko nasomba yango nsima. Mais c'est pourquoi likolo deya babongisi. Kevin, deya babongisi. Babi bafetaka kaka, babi kanda te, zuwa te. Biso tobota na biso, tobota na biso biso nanga ndeni kosemisa boye, fo nasemisa po amwananga de la pe nabengaki esu camarade ya ndeko nanga ya ntongo, veut dire tosepela. Lelo eza dimanche. Lelo tocelebre anniversaire ya Kevin, mon fils. Nabengaki mon fils. Parce que auta na libumu oyo. Ya blague te. Donc faut mopesa ba respect. Tobota biso towanga na bana te biso tobota na biso. Babi bota. So owanga na bana te. Wana na obwakela. Biso babota bafani babota te. Efale babota biso sikoyo tozali lokola bafani deya bana ya bakola. Bima kima liyo wana deja akoli deja c'est bon. Tata donc. Eh te ye aza mosala nzambe. Ye aza mosala nzambe libumu na biso ekota bana basali baye na Yesu wana mwana ote olingo osangani wana mwana yo baveni bafani tout ya la reine bijou chanel lelo kolimo teni teni eza eh, jaune blanc yo kutu oza deya na jaune na olongoli rouge otyeka blanc vani no deya libela mpo lelo bino na blanc bon esi po talaka lalu en tout cas lelo ngai ya liboso Ivan Kilman les grands journalistes ya mibale oyo Sarah Bamba la Bams bomona bango na la reine Bijou Chanel bango bosepela na la reine Bijou Chanel félicitations soki olingi français soki olingi anglais bayebi toke kuna na bolafa eh, tota ba jet de moto eza nikola ba Yoka. Natika nango. Naomi Barcelone TV. Naomi Barcelone TV. Naomi Barcelone TV. Ntango mwasi oyo Barcelone azofula na bafilme mikolo ondima te Barcelone aofula wana bafulaka fo ondima Oh star ntongo. Naomi Barcelone TV. misi mabe mama boni ntango napesa mama De la paix, yaka de la paix, yaka pardon. Lelo libeba liboso nzambe tomoni bamisala na biso oyo eza na bitumba ebele akutana nango te nde biso bamama nde tokutana na bitumba ya ndenge na ndenge donc makila ya yesu ebaki oyo azali lelo nde linda lelo nde makambo lelo nde makambo lelo nde suka eloko aloba eza te 21 ans ya ye ya age na 14 ans na ye ya succès eza awa mpona Kevin tozosala boye mpona Kevin oyebi asalaka na makasi oyo mpona mwana na biso nasepeli makasi na mwana oyo nzambe apambola ebele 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 abakisi asala ya minene oyo koko nasali te ye asala yango yango toza na esengo Bonjour. Expliquez biso na oyo katani. Panzi. Oyo ya ngulu be ya ngombe. Nasalaka yango te. Mais nayebi ke eza ya ngulu. Ah. Ya ngombe. Ah. Esengo nazango na mokolo ya lelo lalu maleba, esengo ezaka ya kopambola Nzambe, ya kopambola Nzambe. Une année de plus ya Kevin Sidney, que mon fils, le fruit de mes entrailles, mon deuxième, hein, disons position na ngai, hein, mon fils ye nde mwana na ngai liboso ya mobali. Na mwana mwasi nada na mwana mwasi ya liboso, ye aza mwana ngai liboso ya mobali. Naboti mpe mobali ye moko. J'ai trois filles et un garçon qui est Kevin Sidney. Esango eza kaka kopambola Nzambe parce que abateli, akomi na 21 ans d'âge lelo. Nga mama na ye nabotaki na le 15 juillet 99, là j'avais 21 ans aussi, et aujourd'hui ye mpe akokisi 21 ans. Donc moi maintenant j'ai 42 ans, je viens de totaliser 42 ans au mois d'avril, et maintenant mon fils a 21 ans. Donc esengo kaka mpo Nzambe abateli lalu maleba. Eza na misusu tobota na bango bana, monika na maternité na bimi na mwana te, mwana tikali. So baya na mwana na ndako, mwana akomi mpe na 21 oyo te. Misusu baboti bana age mwana kivu, baboti badélégant, baboti bakuluna. Et moi, Dieu m'a fait grâce kaka na Kinshasa oyo mikakatano, Nzambe asalike na élevé mwana ngai avec une bonne éducation na possibilité na ngai. Lelo Kevin azosala mpe esengo na ngai d'une manière ou d'une autre. Atangi baclasse na ye, azwi diplôme na ye na 2017, il avait décroché son diplôme avec 68. Et nazomona mayele na ye yango wana ti ozocontinue na bascénario, azosala façon na ye ya kodirige. Donc Nzambe azobatela esengo na ngai yango wana. Nzambe apesinga mwana azosala esengo na nga. Nga nazwi Kevin na age ya 7 ans, nazwi Kevin na age ya 7 ans, nabandi kojoue na ye théâtre ti lelo oyo ndenge Kevin akomi na age oyo aza yango, 21 ans. Donc il a fait ses 14 ans de carrière. Akoza mpona sango batanga carrière ntango moto abandi mosala na ye, abandi mosala na 7 ans d'âge ti lelo oyo akomoka na théâtre na ye. Il a totalisé ses 14 ans de carrière, c'est ça. Merci. Kevin aza koko na ngai, deuxième koko na vie na ngai. Kevin naza na esengo mingi mpo lelo Kevin akoma boye. Abotamaka na 15 juillet 1999, donc lelo akokisi mbotama. Et puis asali 14 ya carrière ya mosala na ye oyo abandaki mosala. Aza mwana ngai, naza kolanda ye, nakogangela ye, nakopekisa ye, azolinga te. Nazokotuna mambo boni mwana nga mokoko na nga mokebo ozwa ye na mosala te ate nazosilika mwaye te. Mambo ibu te, mama boye te, tikaka ya soki jour ya classe akei na classe, soki classe ya te bongo aye kaka. Nazosilika, nazosilika, nazosilika mwaye te. Eza mosala, moto na moto azalaka na don na ye. Eza mosala Nzambe aponi na mokili kaka yango ya théâtre. Moye mpe napekisa ye ezali te, yango wana asalaka mosala na ye. Naza na esengo makasi ndenge lelo akomi boye na ndenge akokisi 21 ans. Baninga abotamaki na bango bazali susu te, ye Nzambe alingi ye mingi. Nzambe aza kobatela ye mpo na ye mpona lelo akokisi 21 ans. Yango wana akosepela makasi, akoka na kokoba mosala ndenge ndenge azokoba. Nzambe mpe abatela ye, akomisa ye ntina suka lokola koko na ye waso abandaki mosala oyo ya théâtre. Bo koko na ye, koko na ye waso ye moto abandaki bamosala oyo na libota oyo, mpe libota yango yaka na libota ya théâtre, bazokontinue, ezokende kokende, akoma ntina suka, asunga ya Saso Kevin ana epai. Kevin aza mwana na ngai, nga camarade ya mama ya Kevin. Eza esengo kobota mwana okolise na age oyo. Esepeli mingi. Nzambe mpena abakisela ye ebele ya ebele na misala na ye na mbula apesi ye, alemba ta banda kobakisaka kaka yango. Kevi kobota ya pasi, baninga tobota yango bamona age bana te, bana bakufa so tomona tomelisa. Esenga kobota eyebanaka na bana nyonso. Napesika Nzambe mosala ekele wawa. Nzambe wana abakisa mayele oyo nyonso ya apesi na bato. Merci na na bino. Kevin premièrement aza na oleki, mais na mosala aza yaya. Donc lelo vraiment toyo osepela na ye. Tala kaka 14e anniversaire na ye et tout carrière na ye toyosepela nini longo esala biso kaka bien. Ouais, Kevin vraiment petit frère, il y a palais, dans les a palais. Plaisir à toi, ndeka tozoloba. Toleki na ba moment moko euh, médiocre, bato bakufi, toleli ba deuil, ba matanga ebele de partout. Mais komona leki na biso un an de plus, vraiment tozokumisa Nzambe. Donc c'est un petit petit oyo nazwa ye na défaut moko te, petit moko très respect nde omoni nga mpena na bitongo ya lelo na kati makambo na ndosala na bino toya kokabola esengo na leki une année de plus 21 ans d'âge donc nde balobaka jour pour jour ça s'est fait donc un an ça s'est fait toza ensemble mpona kosepela elongo na leki na biso Kevin Sidney. Action. Et voilà, toza na, na Kevin, babi moko likambo yeyo, omi kosolani na mwa mokie po fayeka tosolani. Kevin déjà bonjour. Bonjour, vieux nanga Lalou. Ouais, malgré tout tozala kuna déjà bato moni na ndako mais fayaki tosola mwa mokie lelo anniversaire na yo Kevin, bandeko baotala yo baa na mposa bayoka nano ata mo devant Kevin. Mot de circonstance na ngai naseki namoni Donc, tokenda biso wana okinga Mot de joie na ngai napesi bino so merci je suis vraiment flatté de votre amour j'espère que boza ebele badeva ba téléviseur na bino bozolanda ngai en tout cas nzambe apambola bino parce que boza ebele bolingaka ngai c'était Kevin je le sais vraiment parce que bolingo na bino nde esalaka mosala ngai avance soki bofingaka biso edimi ya mosala soki bozo encourage bozobenga esalaka ke to multiplier toujours ba effort ya mosala na biso en tout cas merci beaucoup na bafani na bino ngai ya Sydney Kevin ya monde entier nalingaka bino Et voilà, olingaka bango mingi Kevin, lelo eza occasion ya 21 ans d'âge na yo et puis ya 14 ans de carrière. Tosola nanu na 21 ans d'âge parce que ebele bobotama na bango bakufa et puis bamisusu mpe lelo baza mais du moins yo Nzambe apesi yo souffle de vie et déjà na mama oyo aboti yo koloba nao nini na mo oyo na mama oyo aboti yo dela ngai napesi ye merci parce que eh, c'est une mère pour moi une, une mère spéciale quoi il y a des jeunes filles na âge na ye ntango azalaka na âge ya mokie balonga bazemi baboya kobota soni na quartier mais ya ndima place ya 9 mois na ye aboti mwana na ye na pasi et je me rappelle encore ntango abotaki ngai ezalaki azalaki jeune fille mon père anda kosala te yoki kaka bolingo ba jeune fille jeune garçon parce que fille ya bato akomi na zemi osala lifuluka mosala mpo ya obokola zemi na yo mon père akomaki receveur mpona kobokola zemi na bango donc baza vraiment merveilleux mpo na nga nalingi bango mingi na dédie bango 21 na nga oyo nzambe abatela bango bakola bakoma na age oyo nga naza nango Kevin diplômé eh, naza diplômé nabima bongo na 78 na athénée de la victoire nabima bongo lauréat na école nationale 2017 mwa liboso non mwa mibale mwa mibale boa combien abuti toza 4 boa 4 deux filles deux garçons non trois filles un seul garçon oh, donc yo moko garçon je suis l'aîné de la famille je suis la tête et non la queue ah bon yeah, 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 yeah. voilà vous comprenez que 21 ans d'âge na ye Kevin auti na famille boye puis ye moko aza mwana mobali na kati ya famille etoya sikoyo na 14 ans ya carrière oyo 14 ans ya carrière en tout cas nakozala nakozala hypocrite te ayebisa yo eza eloko oyo le bato bamonaki wana invitation ebeti libaku na baartiste comédien oh. ebeti libaku nga na kingakati en tout cas kingakati tobombaka te yo oyebi efaki tosolola ngo na Kevin babi ah Kevin 14 ans de carrière 7 ans donc Kevin na mère na bango seke bana bekarka ya ba 5 ans Kevin aba mikola bato misusu siko yo moko lokola oza mieux placé o expliquer biso Kevin abandi théâtre na ye na année nini na âge nini na groupe nini ba collègue ne eh, période na bazalaki banani baya na nga théâtre ebetisa bino libaku te boza mikolo na nga na âge mais ya ebele na mosala na mokolo na bango na bandi mosala na âge ya 7 ans aya kuna tie 14 ans de carrière mama na nga de la poste ebisanga te eza 16 ans eza 14 ans te nga bisi na tie déjà mais eza en réalité naza na 16 ans de carrière nabandi théâtre na nga na groupe mama na nga de la paix tozalaki ensemble tojoue toleka na kin awa et puis nayo kobanda tobandaki théâtre nzela moko na ba ma jolie oyo ajoue mpe ebakata na ba chaleur euh, ba mama miranda baza ebele bashoko donc toa mikolo na mosala oyo na bandi na age ya moke na bilebe na kilos na coupe Nakokende classe, nakokende théâtre, nakokende classe, nakokende théâtre ti lelo. Mais à l'époque, on nous a conseillé oyebanaki te. Nayebanaki te. Soki badécouvrir yo peut-être. Nayebanaki te. 2000 soki. Nayebanaki te. Non non non, badécouvrir nga na 2014. 2014. 2014 ezalaki première na Kin awa nazalaki déjà découvrir. Na monde entier mobimba bayebaki na 2014. Ezalaki première nzonzi nga jouer biloko nyonso ya bana. Ntango pauvre King Kester Emene akufi sika, producteur na biso papa Edo Kawungu aye osala film ya biloko nyonso ya bana en série ya CD. Nga na bandi nzonzi na CD na YouTube te na CD. Yeah. Awa babendaki yo kaka mwana de la paix boyeba ye no wana kutu de la paix oza te wana de la paix apemi na mosala pe babina atika mosala atika te mapepaka na ye mais nga na ojoue ezalaki à travers ya papa na nga Nico Shege ezalaki film na ye atika na casting na film na ye najouaki mwana Modero na Étoile mbanda mama na nga Gabriel mwana na ye Barcelone koko na nga tatu Kalombo tatu Mutombo aza na poto donc baza ebele tata mwasi azalaki bijou la reine koko na nga mavérité na mama kambo donc zerana nde première nzonzi na joue ya mwana cd voilà tomoni nde Fanny Fanny Kataleka gato ekotika nga te kambina donc déjà Kevin mama kulutu nalobi tosili tokende na yo noki ale donc biso c'est ça biso esengo quand même mpe mama tika mosuki ya oyembele toya toyemba toya toyemba toya toyemba yango kuna abi te aya nango esala mwa bien quoi donc voilà babone tout bolanda boyoki Kevin alobi lisolo na ye bien place abandi na ndenge akomi banzonzi ngai ya CD donc joyeux anniversaire Mbadi Mame anniversaire Mbadi Mame joyeux anniversaire Kevin joyeux anniversaire. Ouais. Ça se passe comme ça chez vous, hein? Voilà. Ça se passe comme ça chez vous déjà. Yemoro Banda. Voilà. Donc voilà, faut comprendre. Excusez, Donc match eza d'ailleurs oyinda. Eza nango mabe te hein. Ouais. Ngafo ya monene. Ngafo ya monene wetela bazoka oyo. O bazoka te. O bazoka te. O bazoka te. Donc gâteau vraiment eza kokabola. Oh ouais mayonnaise, oh mayonnaise. Oyo eza premier gâteau ya ya matinal vraiment. Oyo eza ya débit, ba gâteau eza lisusu na ya débit. Lalu, wanda buzoba moko. Eza somo vraiment, plaisir eza ya trop ya makasi komona. Dela pe. Babena dela pe okozanga te. Oyo Kevin asala lelo tozomona Ya zo monene boye nde. Lalu. Ezolakisa ba fruits ya mosala oyo asala. Donc tosepela ngo bandosepela etolobaka Fanny nini nango kata Voilà, donc c'est un peu ça. Kevin Sidney. Ah déjà voilà Kevin yo afola na yo. Ngasi na sisi na ngai donc voilà. Fanny Poutou merci à trop donc ezalaka boye. Lelo oyo tomoni Voilà, babi tozo continuer toujours Kevin expliquer babi tosolola na ye aexpliquer biso 14 ans de carrière na ye yaya yaya kote yaka nanu pardon tosolola mwa moke yaka pusana na yo e ken ozwa biso mwa bien tomoni yo na kati ya lopango awa yebisa biso yo na Kevin bwa ndenge nini loba no mwa makasi ya ayo mwana Karine Poto eh ba Karine Poto bakoli hein. Bayaka na basite kote na biso, bayaka kotourne kote na biso, nakauka kuna mpana bien bayaka tosolola vraiment pas de problème. Oyebani grâce à mama tosolola na c'est ça. Bébé, ozwa déjà gâteau. Fanny protocole hein. Fanny protocole donc voilà batila ndambo. Hein? Donc voilà, vous comprenez moi la Karine Poutou aye kokabola esengo na na ndeko ni Kevin Sydney nayebi ke na poka biso tozala. Ah, ok, na poka tozala. Merci beaucoup Babi Ken yaka yaka ye mpe ana elongi ya, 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 ya Kevin. Bien. Ça va? Tu t'appelles comment? Sublime. Tu connais bien Kevin? Oui. C'est qui pour toi? Mon grand frère. Ton grand frère? Ah bon? Ton grand frère de même sang? Oui, oui. Expliquez-nous, expliquez-nous. Comment vous vivez avec Kevin? Vous vivez bien? Ah, mais accélérez, accélérez, accélérez. Moi, bon, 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 bon comprendre, hein, on comprend français bien te. Ah, on comprend français bien te. Donc, faut qu'il y ait la lingala. Yo za 40e pas na bote ba Kevin. Cadette. Oza cadette? Momentanément. Te na to kota na lingala. Momentanément. Kaka sikoyo nde naza cadette. Ah, kaka sikoyo nde oza cadette. Liboso wana Ah, nde ezalaka kaka bo comprendre nga bapeto na tete ya bona français fort e sikoyo ya Kevin aotala yo oyo aza ya na yo conseil nini bi eloko nini okoyebisa ya Kevin zwelanga sublime moi bien zwa biso mpena bien. Ce que je veux lui dire, c'est juste que comme il est gentil et jeune, qu'il puisse continuer comme il est, qu'il puisse avancer dans sa carrière, qu'il ne récite pas. La vie a plein de surprises, qu'il soit toujours prêt à tout. Ready. Donc, Kevin qui puisse. Et toi aussi, tu viens. Tu viens, Sheila. Qui puisse. Viens, viens, viens. Yarolo, ba momo kona yana yo. Si tu l'aimes, si tu l'aimes, viens vite. Donc voilà, sublime na sepeli. Nayebi ke nga na toza pe na pokwa. Ok. Viens, viens vite, viens vite. Viens vite. Viens, viens. Viens, viens parler, viens parler. Bon, bon comprendre. Bon comprendre, ye na otete na français. Viens bébé. Viens. Viens. Samuela Star, viens. Samuela Star. Kevin, Ken, zela vanga sikoyo. Tosola na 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 leki mosusu ya na mwana kaza Kevin. Ça va? Hein? Tu t'appelles comment? Samuela Ado. Tu connais bien tonton Kevin? Leki En clair, tonton Kevin, tonton Kevin akotala yo, oloba na tonton Kevin, eloba na tonton Kevin. Ok, vous comprendre, hein, vous comprendre bébé, vous comprendre bébé, viens, viens. Dans la fola moke na na séance bato baotala yo, bato baotala yo, baza na posa bayeba yo oza nani pa Kevin. Choco, fais-moi Monani. Yo witinel. Le nyonso wana banei banei. E ya Kevin aotala yo, s'il faut oloba na ya Kevin, okoloba na ya Kevin ndeti. Merci beaucoup. Nayebi na pokwa tozali. Jean, Jean, ok. Non, nga naoke elongola. Naoke elongola. Ok, c'est bon. Na na nani supu na sola na ye. Il est où? Mwasi na ye, mwasi Kevin vient. Mwasi Kevin vient. Yako comprendre ambiance e régner pour Kevin awa. Ouais, ya na liboso. Ya liboso wapi? Ya liboso il est où? Ya liboso wapi? Ye. Mais pourquoi tu fuis? Ya liboso ye te, ya liboso ya. Mais pourquoi bozo? Ya aza sola na Ye mwasi na ye. Ya na Kevin ye yo. Ya na Kevin bonjour. Kombo nani ya yaya? Stephie Ekou. Ayo nde yo Kevin alandi yo. Ah, sikoyo leti leki babi ye mwa aza mwana mobali kala e azotala ositeli nokoloba na Kevin. Nzambe abatela ye akola malamu atia serie na vie na ye atambola malamu na misala azala afandaka ayebaka nzambe mpe nzambe aza mokonzi na Merci beaucoup. Nayebi na soir. C'est bon, merci beaucoup Babi. Tozo continuer toujours. Kosepesa leki na biso Kevin Sidney. Oyo lelo eza bon jour na ye. Donc nayebi ke nga na bino tozali mpe tokozala kaka à suivre. Eh, komona petit frère na yo akoki Eh, petit frère na Eh, pardon, petit frère petit frère pardon akoki 21 ans d'âge et puis 14 ans de carrière mwa message ezani mpona bato baolanda Merci biso napesi bafani ya eleki na nga merci na ndenge na bango na finance na bango kanga soki bobengela appareil alukaka maa sophie okutana bana na yo ke alobi bazo kanga soki soki na ye awa bobengela pesa Ah, toyosani mpona abwaka na baglaçon na kati ya baglacière mpo eza malili hmm. nde totala a ah, na aveni oyo ezoba aveni oyo oh, popo kabaka ah. popo kabaka na ethiopie na kasavubu hmm. nakoti boye eh, abonne à Naomi Barcelone TV chaîne na biso nde makambo Naomi Barcelone TV la chaîne du moment toza si soirée blanc jaune blanc wana boti na Naomi Barcelone nga te Naomi Barcelone naka bongo nga atyaki na nga jaune nasali culotte ya ya jean na pembe likolo Barcelone na mimi ka bongo oh, te jaune blanc jaune blanc vike bamama na nga nde bango wana nandimi kaka nana swa te eza tokende Mm. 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 Te nakozwa bongo te te moko na déclaré awa tozosomba baglace eh? mpona batya masanga na bacongélateur eza te nde natya masanga na baglacière kua mpo otya siko glace likolo mpo eza malili tokotya kaka na eloko awa eh, na coin kaka tokotya awa na coin twana motuka kaka na coin atelemi ye boye mpo espace ya kinshasa so courant eza te toya kosomba baglace boye mpo masanga eza malili mpo masanga eza malili kua apasoli na molali ye moko oyo koyaka na loyenge te naye na loyenge te yo moko omemi e eh, namemi glace pasi e eh, naonyokama fort e eh, malili evanda malili ekotinga su na kota na wana pasi Eh. Ah,